Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakuza la Congolais, tous à la fière, Yakuza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Voilà, salut, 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 bonsoir, bonjour, bonsoir. ekodépendre kaka na heure bokoyamba video na biso na bandako na bino na baposte téléviseur na bino. Voilà, ezangaka bino BBC TV. Kota emi partage soki eza mbala liboso, s'abonner ekosala na biso bien. Alors bandeko, bo bocomprendre nga na mongongo, je crois natiaki bino déjà keno changement ya climat, biso tokoti na hiver, hein? Alors esali neti esali baretour, bakosukosu, rhume, grippe et tout et tout. Alors bocomprendre ou encore bosupporter, bosupporter voix na ngai, mais toza déjà sous medication, tozomela bakisi. Voilà, famille libota, shalom, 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 shalom. Nazoloba toujours ke non, tokende kobeta dada na filme na biso ya Mon Enfant. Alors awa nayeno na likambo ya liwa ya mama Blanche, ka ndenge ezalaka yango vraiment nde eza na top sur les réseaux sociaux. Esali neti ekundi vraiment bamatière ebele, vu que non, aza mwasi ya mosali ya Nzambe oyo ayebani vraiment. Et voilà, kaka ndenge ezalaka na communauté na biso, soki moto akufi, il y a toujours des problèmes. Emataki, ekitaki, esalaki, esalaki, ekendaki, ezongaki. Bato mosusu balobi non, namonaki neti mama Kimpi, mama Kongo, soit disant ke oyo aza moto asambelaka Nzambe etu etu, Nzambe alakisaki ete liwa ya mwasi na ye. Bandeko, ngai naloba toujours ke bomoni basali ya Nzambe, bozwaka bango na niveau bozozwela bango te, soit disant ke non, lorsque baza basali ya Nzambe, bango nde bakomi soki bato oyo basimbaka te elamba ya Nzambe. Non, bandeko, liwa, il faut d'abord comprendre que non, liwa existaka, liwa eza mpona moto nyonso. Alors lorsque na ye eza na prophétie, eza na prophétie moko ebima depuis 2017, eza na prophétie moko ebima depuis 2017, je crois. Bomoni yango wana, vraiment esali mpasi. Le couple Marcelo Tuna, Tunasi Jérémie de l'église La Compassion. Pour un homme de Dieu, la réussite dans le ministère commence par les choix de la femme. Soyez bénis et vivez longtemps. Wana eza déjà ba eza basouhaits nanu, basouhaitaki nanu couple ya Marcelo. Etoke sikoyo na prophétie. Prophétie elobi: bizarrement, je vois l'esprit de mort sur le visa de maman Blanche. Prions pour qu'ils vieillissent ensemble. Le couple est un couple moderne et ça nous aspire tous. Je crois que eza déjà message ebima depuis 2017, eza message ebima depuis 2017. Alors lorsque nga naye kosalela yango analyse, naye kosala yango analyse na polémique te. Bandeko, boyebi situation oyo elekaka na baeglise. Eza na baeglise ebele, eza na problème moko. Lorsque peut-être boza ba ou encore toloba kaka pasteur Marcelo aza na église na ye La Compassion, soki moto mosusu aye peut-être na message, ntango mosusu akominimize yango. Eloko wana ezala na bapasteur ebele, eza vraiment bapasteur ebele. Yango monaka nga aire moko nasukaka motema na basali ya Nzambe, parce que balobi notre Dieu parle d'une manière, d'une autre. Okoki kozala oza na bato mais message ebimi pa moto moko. Il faut toujours koconsideraka, il faut toujours koconsideraka message nyonso soki ebimi. Il n'y a pas d'hasard epa Nzambe, hasard ezala. C'est-à-dire que message ebima banda 2017 ya mama Blanche Tundasi, et voilà, aujourd'hui baye koreposte yango ya koloba kende elobamaka déjà. Ata pasteur Denis Lessie oyo namoni mpe bapage mosusu bazofinga, babi yango azalaka moto ya bamaison mpona kobimisaka babiloko moko azobimisa na monoko na ye, et puis ezokokisama. Vu que non, alobaki que non, basali ya Nzambe ebele bakokufa. Bandeko, vous savez, soki balobi message ebimi, botelemaka na prière. Me baeglise na biso ya lelo ekomi kaka kino plus ya fou nde plus mpe ya loyenge. Tokendaka na baeglise, bandeko, nous avons des problèmes. Ezala mpe ye mosali ya Nzambe, pasteur Marcelo, ye mpe azala na baproblème. Après bandeko, botala mwasi bato, bandeko. Mais lorsque tu es un serviteur de Dieu, lorsque oza vraiment serviteur de Dieu, otambolaka na kobanga Nzambe. Bandeko, Nzambe atikaka baya ye na aveuglement te, atika baya ye na aveuglement te. Soki mpe atakende, moto akokufa, Nzambe na akolobela yo mpe aprépare yo mpe bien. Tomona TB Joshua oyo ya Nigeria. TB Joshua ya Nigeria ayebaka liwa na ye. Eza kaka keno moyen tolobela yango mpenza eza te, parce que communauté congolaise na biso toréfléchisaka ndenge mosusu. Ntango ata pasteur Denis Lessie, soki prophète Denis Lessie alobaki, bandeko, botelemaka na prière. C'est comme si eza lokola awa place nga nasambelaka, Nzambe alakisi keno nani, esprit de mort eza makasi. Bandeko, depuis début ya juin, je pense oyo bolandi, début ya juin ebandaki koloba, bandeko, botelema na baprière, parce que Nzambe asa révélé keno esprit de mort eza makasi. Bozala na distraction te. Soki bobandi kaka baémission na nga partir ya le 1er juin, bokoyoka message wana nabimisaka eti lelo. Imagine, père spirituel na nga, pasteur na nga, azoloba, azoprie ata juin esila noki, parce que esprit de mort esi etelemi na niveau moko pas comme possible. Sikoyo, mpona kovaincre yango, il faut bozala na attitude ya prière, parce que biso tozala kaka ya ce qui est révélé est condamnable. Ekozala condamné ndenge nini? Ekozala condamné soki yo potelemi na baprière. Eza nango magie te, eza nango étrange te ya koloba keno ya komona peut-être lelo mama Blanche akei. Eza mpe na basali ya Nzambe mpenza, neti papa Baruti, bato baleli ye mpe. C'est-à-dire que non, liwa existaka, eponaka te. Soki otali ka ya mama na biso, tu verras que azalaki na kini bien, avoyage mpona kozonga soki mercredi, mais aozonga mercredi, ebembi. Ezosala mpe mpasi na bana Nzambe ya koloba pourquoi liwa moko ya boye, pourquoi liwa moko ya boye. Ata mokili ekoya koloba, bandeko, tocomprendre yango kaka, parce que notre Dieu parle. Nzambe atikaka mosali na ye te azala humilie na baniveau moko boye, jamais. Eza vraiment mabe makasi ya moto bozalaki na ye bien, avoyage mpe bien, mais ekomi situation ya kokufa. Nalandi kuna, namoni mama Kongo ndenge azofinga. Bandeko, liwa eza mpona biso nyonso. Nga nalobaka toujours, bandeko, atokotaka na église nini, tambolaka na secret, ezalaka kobanga Nzambe. Parce que Bible erévéla biso makambo ebele ya ba église, ya basali ya Nzambe etu etu. Namoni commentaire moko balobi nini ezangaki bango, eloko moko ezangaki bango te, mbongo, balalaka na mbongo, balamukaka na mbongo. Comme pour dire que non, mbongo ezalaki suffisante ya kosomba liwa. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que non, Nzambe atikali Nzambe. Prophétie ebimaki. Est-ce que ntango bazwi yango bapublie yango lelo, bapublie yango ya depuis 2017? Depuis 2017. Depuis 2017. Bizarrement, je vois l'esprit de mort sur le visage de Maman Blanche. Prions pour qu'ils vieillissent ensemble. Le couple est un couple modèle et ça nous inspire tous. Et depuis 2017, bandeko, message ekoki kobima lelo. Soki oza na distraction, ezwi yo. Soki oza na distraction te, kobanda kobondela, ozobondela, ozobondela. Ntango ozobondela wana, ozokende na kozongisa yango. Soki okutika na distraction mokie, ezwi place. Nazolinga vraiment te kokota vraiment na mozindo ya ba réalité ebele. Nazolinga te nakota vraiment na nalobela sur les églises, sur ba makambo ebele ezoleka, non. Parce que la personne est déjà partie. Ya motu ezalaka ke tosalela Nzambe na bosolo, totambola na kobanga Nzambe. Nzambe mpe akoki korévéler eloko boye, alobi ya nasi nalobi esi. Nzambe mpe azalaka teti, ata bokosupplier ye malgré il est dans la colère riche en beauté. Eloko mosusu soki alobi non, non, ekosalema, esalemaka. Il reste maintenant à savoir. Tokoyoka pasteur Marcelo un bon jour. Après ba makambo, ye alobaka na ye. Peut-être akoloba. Mais soki mpe Nzambe arevelaki ye na ndenge mosusu, ye akomprendraki te. Peut-être soki akomprendraka ndenge mpe kotika mwasi na akende na voyage te. Yango wana bandeko nga nalobaka toujours que non, monde eza na ba réalité ebele. Tout peut basculer na minute. Namoni ndeko moko alobi, ah, oyo eza ba retour te ya prière ya stade. Bandeko, ekoki mpe kozala ya solo to mpe, tout comme mpe ekoki kozala ya solo te. Parce que prière wana basalaka na nani, na stade, ezalaki prière moko vraiment ya makasi. Mpo na nga, lorsque namona mbula eloka, na révélation mbula ezalaka déjà bénédiction. Bino bokomona kaka bongo bénédiction. Bénédiction nyonso eyaka kaka toujours na combat. Retour ezalaka toujours. Donc ndenge prière wana elekaki na stade, bovanda mpe kaka boye te kino bovanda. Il faut kaka botelema na prière parce que diable asepelaka te. Aza ruseur, akoluka kaka point moko. C'est difficile à comprendre liwa oyo ya pasteur Baruti kutu toyebaki no il était souffrant, vu mpe ya âge ezo make sense. Mais liwa ya mama Blanche oyo eza liwa moko boye, donc yash Nzambe kaka. Mais communauté congolaise, botika makambo bozosala wana ya kofinga. Bofinga pasteur Marcelo mabe en oubliant que non, à perdre être moko cher na vie na ye. Atiki epe soki na mwana na ye, te mwana na soki aza na 3 ans, soki 4 ans, soki 5 ans. Est-ce que bokoki kozela te moto akunda ata moni, akunda ata mwasi na ye? Namoni pasteur Makoso façon à compatir na pasteur Marcelo. Lorsque natali vidéo na bino, ye azolela mwasi na ye ndenge akufaka pe. Donc liwa ya mwasi ya Marcelo Esali que non ye pe abenda bilili ya liwa mwasi na ye. Bref, dans un premier temps, to compatir parce que notre maman atiki bana 4. À part bana wana, atiki bana molimo ebele. Ebele. Alors lorsque bino bozwa kofinga, Nzambe alakisaki ye, soki mpe Nzambe alakisaki ye, Nzambe mpe alobi que non, c'est déjà, eza déjà esalema bongo, bosala nini? Bokosala nini lorsque bozwa kotuna que non, Nzambe alakisaki ye te parce que ye azalaka o asololaka na Nzambe. Soki mpe sikoyo Nzambe alakisaki ye, Nzambe mpe ayebisi que non, nasi déjà nasi na nasi nalobi déjà esalema bongo. Akochange maloba ya Nzambe. To réfléchissaka bandeko. Lorsque Dieu a permis, il sait pourquoi il a permis. Yo ndeko mwasi ndeko mobali, soki ozalaka mpe soki millionnaire, soki ozalaka kitoko ye, mabele mokonzi, tout est vanité. Tout est vanité. Batiki, atiki biloko, atiki bandako, atiki mbongo. Est-ce que akokende na mbongo wana? Akokende na mbongo wana te. Oko mbongo wana mpe lingo osumbeli liwa. Mbongo osumbeli liwa. Bref, la grande famille, botika molimo ya mama na biso epema na kimia. Jugement ezala na biso bato te, jugement ezala ya Nzambe. Condamnation ezala ya biso te, condamnation ezala ya Nzambe. Prophétie ebanda nango kobima yango nalakisi bino depuis 2017. Prophète Denis Lessie mpe autaki koloba awa. Sikoyo na miniti oyo bosani botelema na bapriere mpona kochasse esprit démon oyo pasteur Denis Lessie alobaki, botelema. Ou bien peut-être liwa yango ya interpelle bino, mais liwa ya interpellaka soko beauté congolaise te. Liwa ekoma nde koya sikoyo, ozwa kofinga, ozwa koloba biloko moko di n'importe quoi, c'est comme si que yo otika l'éternel. Ezalaka BBL ndenge tozalaki koloba awa, BBL ezalaka soki bakiste yango ovarienne, soki ovarienne, soki nini wana eyebi kaka bango moko. Mais la dame elle est déjà partie. Parce que moto moko abengi nga mama BBC, soki ezalaki peut-être bakiste yango soki ovarienne bozoloba, mais place ya korécupérer yango eza na poto na Turquie te. Sikoyo toloba nini? La grande famille, boyemi bopartage. Nakomi nanga koshite, natikali na 2 minutes, tikali na 2 minutes. Vu mpe ke ya mongongo eza vraiment bien te, boye nakende vraiment na 30 minutes eza te. Voilà bandeko, message ezangaka te. Nzambe arevelaka toujours. Soki Nzambe arevele te, c'est-à-dire que no bino boza na distraction. Bino boza na distraction. Ah, elle est partie. Biso totikali toyebaka kobongisa nzela na biso. Mabele nde mokonzi. Mama Kongo. Eh, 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 eh. Bandeko, eza na bato baza na bacourage na baaudace ya koloba. Voilà. Boyemi bopartage bandeko. Naika juste ya kolakisa bato ke non, prophétie ebimaka depuis 2017. Depuis 2017. Bandeko, message ekobima lelo. Ntango mosusu ekosaccomplir lelo te soki otelemi na prière te. Soki otelemi na prière ti obanda opusa, ozopusa mwa distraction moke pa ezwi place. Bref, baoyo bazoba Nzambe alakisaki, Nzambe abanda koloba depuis 2017. Oyo Nzambe asololaki na ye moko Marcelo te. Soki mpe Nzambe asololaki na Marcelo eke Ayebisi ke non, naza na eloko na kosala te parce que nazozwa ye déjà. Omona te ke non, Nzambe bakorrigeaka ye te, Nzambe mpe batunaka ye te pourquoi, pourquoi, pourquoi. Il a permis, il a permis. Mabe eza kaka parce que atiki bana mike, surtout ba deux, mibale ya suka na fillette na ya garçon. Omoni kutu pasteur Marcelo ntango azokita wana na voiture ya samini ya garçon. Bref, tout compatir, totikala na bilobela, tout compatir na pasteur na biso parce que eza liwa moko etouche communauté. Soki bokojuge nga, na kosenga bino bojuge na bino ye te parce que Nzambe nde ajugeaka. Eza na bato mpe bon, navanda kaka kimia, c'est grave. Voilà bandeko, nakomi na suka ya analyse nanga. Boyebi, bopartage, bocomprendre kandela biso ya bino mongongo e tozomela kisi, tozomela kisi esimba. Merci na bandeko nyonso bazokomela nga mama BBC, bon guérison, bon guérison, vraiment merci na bino, merci vraiment. On est ensemble, on est ensemble. Boyemi bino, bopartage. Alors prophétie yango wana ebima déjà depuis 2017. Ale nini ya koloba eza lisusu te. E ya notre maman, Nzambe ayebaka koyamba bolingo na ye kolandana na ye moko ndenge atambolaki na se ya moi oyo. Alors mpe à son âme. Communauté congolaise, tolela mama na biso na kimia. Botika mafinga. Ere moko osansaki bomoto esalaka, ere moko osansaki bomoto esalaka. Hey. Voilà bandeko, aimez, partager. Eza na bino BBC Mpoi TV. Tokutani prochaine. Famille libota, toujours focus na film na biso ya Mon enfant. Je vous aime bien, bisous, bye bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, ya kozala Congolais, tous à la fière, ya kozala Africain, tous à la na bomoko, po totonga mboka, pona biso, na bana na biso.